Andimaki pasi pamba te alingaki bokonzi etelema, kasi lelo yo na Kongo bawangani ye. Andimaki pasi pamba te alingaki bokonzi etelema, kasi lelo yo na Kongo bawangani ye. Kongo yo mboka Kimbangu amonelaki pasi, Kongo yo mboka mindele banyokolaki Kimbangu. Andimaki pasi pamba te alingaki bokonzi etelema, kasi lelo yo na Kongo bawangani ye. Andimaki pasi pamba te alingaki bokonzi etelema, kasi lelo yo na Kongo bawangani ye. Kimbangu anyokwamaki na ntina ya bosomi ya mokili, mpe mboka Kongo yo mpe libota mobimba ya bayindo. Kasi lelo na Kongo balobi Kimbangu bayebi ye te, tala lolenge tozangi kimia na Kongo ye. Kasi lelo basusu balobi Kimbangu ye nde nani, tala lolenge tozangi kimia na Kongo ye. Kimbangu anyokwamaki na ntina ya bosomi ya mokili, mpe mboka Kongo yo mpe libota mobimba ya bayindo. Kasi lelo na Kongo balobi Kimbangu bayebi ye te, tala lolenge tozangi kimia na Kongo ye. Kasi lelo basusu balobi Kimbangu ye nde nani, tala lolenge tozangi kimia na Kongo ye. Awa apesi bino bonsomi ye, bokomi na bino lofundu ole botondi mpe bolobi ye boyebi ye te. Awa azweli bino dipanda ye, bokomi na bino lofundu ole botondi mpe bolobi ye boyebi ye te. Awa apesi bino bonsomi ye, bokomi na bino lofundu ole botondi mpe bolobi ye boyebi ye te. Awa azweli bino dipanda ye, bokomi na bino lofundu ole botondi mpe bolobi ye boyebi ye te. Mawa. Bongo sosolaki bango po ete kimia epesamela yo. Banyokwamaki mbula 30 na boloko mpe andimi liwa. Mabe nini ntoma ya Nkolo asalaki kati na mokili? E Kongo, sosola, ozali mboka ya bilaka. Bokonzi ya likolo ekita kati na mokili ya Kongo. Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Molimo Santu bajali kati na bino. Kasi Kongo ozali koyeba te kofinga kotyola.